pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato eko dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu boka ukina isobe amitema boka usipindoli ya babota mokili ezokisa boza ebale longolaka boka ukina isobe amitema boka usipindoli ya babota mokili ezokisa Brazzaville, yango bakina ba ke Brazzaville. Ko tara ngai na yo. Ko lo panga mona ngai na mona ye. Na bino bobota ka bala basi. Papa. Na kopusana, yo soko bandili ba masi na bato basi ba bandali ba makala. Ozala te papa. Ozala te Nikolo. Ozala te banga. Bambi Nikolo. Ozala te banga. Na lupangu nango sala Papa ozala te banga. Yo. Olingo mo mangani la porte na yo bang. Na mona na bata, na mona bata mona. Olingo mo mangani. Ezali kamuni. Oyi mangani. Yo. Ezali kamuni. Yes. Bana ye. Ah, azalwa. Dadiwa. Darine. Azalwa. Papa yana. Bino na bo monitor. Okopela na nite. Yo dadi, ozaliwa. Papa. Tara, sokita tena zali boma. Ai bingate. Dadi azalwa. Ai bingate. Dadi azalwa. Dadi azalwa. Yebisa tatene yo mutaboma kasako. Yebisa. Dadi azalwa. Ozo mo mbele pone. Dadi azalwa bravo tu. Dadi azalwa. Dadi azalwa. Dadi azalwa. Kiona na kosisa ngona miniti kala kenda kumsikate munduki na bimisi pa. Tuna yena zaka espa nga za soda na zate bato na bino ya mbili nga mbingo kota osa ro ndo wana. Yebi nga kenda ko mapamye. Kancha chwati o kaka kancha chachi wane za kombo na ngai. Yo kali ba pesa nga ngopo na lokumu ka pa na lolendo po na pete zuwa kombo akancha. Papa nga na kata ka grenade boy na zuyo na kocho na kata ilamba. Boom! Yo moto zake. Pande wana. Dadi na zoe bise voyager. Papa pile roi formule asuka ke wana ke Maroc kapandi. Olingo ko voyager. Panda papa panda. Ata mna kana munduki umonango. Asa soda nini? Kako sera ngamba mapama nga azaka jete ngai. Tuna tena balabala ngata likamboza ngati na kuta. Ngai na ye kwa kama mwana. Papa oyena kama mwana kufanya malemete. Ngai papa ba marsi nyoso mona, marsi nyoso. Tangu bakangiru mumba. Yo nani wakanga kanumba simu? Nani aka? Otara ke nyamuza yake. Oya kangaru mumba. Papa, tika. Tangu
ntango nakokota nakotala ngai moto lokola na moyo na filme yakomumba oyo ata abendaka singa navandi papa oyo moto okomisanga moko mosusu kaka yo moto utakanga lumumbusi bongo ngai yakokanga ndenge badi asali nini achaki mama original tala vie eza nango photocopie eti mpona nini nabimana nazwa arme nazongisa soki nazongisaka arme te yo merci okozongisa arme nangeli boye papa donc yo mwana mwasi ndenge oza na pembe mobali yamoni nde dadi kolekisa mwana mosapi te dadi apale eloko atikali yango abisengo yokali dadi oza na nini lakisa ngai mosapi koloba na mwana te ngai nde tata na boti ye arme ozongisa ozotala ngai bien oyebi mokolo marishal azalaka tata mobutu sese kokungumene moto ya beningaka na kinkole ntango abino bapapa boya bino nyonso bato baye ngai mozali nyonso yokanga nana ozalaki soda nga nayaki kader yokana bien nga na bino tobana okofere olobi arme eza te sozongisa na bangi okrimase ngai grenade ezali grenade bomwa batebele nayora ngai toki botikala na mwana papa zonga ota zonga onini komona zonga oyena mwana na ati mwana na nga mukuma papa ningo mwana ngai yote yo na kusala yote dadi ndako yoka mo dadi asala libanda ndabimaka yanka awa aza likili na ngai likili pe okay merci nafani okay tani kataka ngai mokolo nini journée vendredi na erni mbala boni 19 maman Malaboni. nzambe mwana na ngai 19 soso jomi na libwa papa tozwa lutu totanga yango ekozala jomi na libwa papa mwana moto akomi soso ah non grenade ekobima turo grenade ekobima na ina panzana dada azali be azali te mwasi natiki bino ye ngai nana mingi akoloba te mwana oyo aliaka ndulu na te mwana oyo aliaka mishuni kota biloko na kati soki grenade ekoboma yo eboma na kati na miso na ngai kota na kati kotisa lokolo na kati kuna kotisa na kati papa entre nous bana bakoboma biso yo yebi yango bana bakoboma biso sikoyo nobimisa grenade po dadi aza na eloko te aza eloko te dadi kobika ya dadi nayebi te ta mosusu balobaka oboti mwana oboti motema ngai nabota dadi na motema ngai nayebaka teke nazwa motema esika mosusu dadi oyo ozomona dadi wana combien de fois meme bandeko bazobondela dadi akobondela brisi soki dilwa silwa papa mapasa kuna na Quebec alobi dadi tika dadi eloko afandela ngai wambi dadi alinga omona tibeleka te mwana oyo tibi soki ebimi o papa yo ozalaka pembe yango ngai bitala ndenge beti ngai dadi awo ozoluka pembe atekelaka koganga lokola bazwaka ye atalako ya Kinshasa ye nde alakisaka bato Kinshasa ndenge ezali dadi aza na nini lelo azolanga so mokumba oma ndenge bati papa merci ngai nakobenga yo te te papa tikala yebi ndako ti ngai ntango nazalaka te oyo ekoma fala nasali nini ngai na azoba na ye alobi na ngai na yo atali biso na kati ya miso alobi 19 fois jomi na libwa basa bana lelo dadi tata na yo mama na yo mundibu akene almani bana lelo boma komona ye olali kolala te yokati makambo okoloba oyo nakoloba nazali papa na nakoloba elodi la maintenance elodi atinaki mbongo ya yo okozwa ngo te elodi mbongo atinaki okozwa ngo te opesa dadi sante ya ndenge wana nzoka nini capable moko boye zoba ya mobali kaka kotia gel na suki mo bato baza komona suki wana elala bakanisi suki nzoka nde papa localité ezaka wapi localité ya bino obimi boye osali lokola moni soki oza neti oza boye ozosala neti ozokende opesa mokongo na nsima obongo opesa mokongo liboso ozi elongi no otali liboso ozokende ntango komi na omoni sokibango kuna na balocalité bayebi ozala na grenade andako papa ngai bayebi nga biso tobunda mpona tozwa commune oyo merci ngai nazali moto oyo nazali pamba naboti mwana yo nayawa ngai nakokokotobe namosobi Ça va, chérie? Ça va bien.
openuka yo moko wana olanda série namoni oza concentre olinga série yango mingi parce que naomona mwasa pembe na raisonné mamisa naomona mamisa so namoni mwasa pembe na raisonné mais mwasa pembe mosusu yo liboso na omoni non namoni oza mwasa pembe mwasa pembe omusiko na raisonné mamisa so omona inga olinga omona mwasa pembe mosusu ti nalobi bongo po eza na télévision eza na télévision mais problème te nga mpe mwasa pembe mosusu na nzala na pembe na oui c'est beaucoup obanga bamanina po boye deja eza mabe toseni naseni eti lobi nabandi avanja naseni lobi osimbi nga na motu aoyesi kobandi na maboko epo eza mabe mabe te epo sikosi tosimela liboko eseni eza mabe te te ozombala ndeko na nga tuko mpe ezaka neti wa mobali na ngai oui biso ekipaka nango te toa bandeko do mbala yaya akokoma mpe mbala leki na ndenge solo biso baluba oui ekipaka na ndenge solo oui solo babo nakosawa te eboso ezali nango bongo te nga ndenge nayede simbo te kasi nga namoni mystique namoni mystique ya lokola eza nango ndenge wana ya problème te poza mwasa pembe ekasi kayara nana selongo na chambre c'est vrai nana surprise moko na chambre ya mataka likolo omona nabata likolo oui yaka botika ngai nalela na ngai peut-être ya koyoka mawa kozonga oplace naza mpongi ebokokoma nazwi so vermox esalaka yosalela ozotuna yaya kosala nini ozotuna oyebi makambo osali dadi papa naza capable ya kobengana yo yo ndimi charge parce que sema azala ngo eza yanga te onenebekeza semi nayebi kati parce que asa yebisaki nga makambo azembi ke naza na zemi na yo nga si eza zemi na nga te luka mobali la 19 fois ezaka zemi na yo te ifaki ozala kombe 20 yo ndimi accepte pourquoi papa kisoda no ezala nini dadi te kisoda na ngai nini nabomaka kaka te nabima libanda nakata bangrenade na explose oza na preuve moko te na ndenge loi oyo ebeli te olinga okende te mais ntango maproblème ezoyinda ndeti koyo le transitaire international abengaki ayesenga nini ya kosoutenir yo na buzoba oyo mona eza mokolo aleki mapango boni mpo ya kosuka awa sema eza yanga te bapoudre oza kotya oyo oza kotyango lokola kola awa oza kotyango na elongo yokanisi ozobima nanu mwana ozokemi misisa dadi yo bazokufa yo oleki bango na nini yo dadi yo gloire esesila yo oza su dadi ba 85 te wazaki aza kotambola na nzela baza kotala ye basusu kitomina yo oza su nsusu kitomina okoma libataki ntomina soko yebi te olongwa na ligue des champions kala okoma na lelo difikini donc ndenge ozale bamabwilu nani basanga balende ne banzeli yo ndenge mabwilu eza kobeta na kati ya nzoto lewa omoni yo osupporte loko osilisa donc okomaka ofandi ya mafuta neza komipakola na nzoto mpo okende mwana bato boye na age omoni papa na ye te batalaka mpesa kokende kota te nayebisaki nazaki exphase nzoka nde bato yo sekola ya mbaka ntango alili na bapese motu abenga tato ezaka courage matili kola mito oyo abotolaka libende nani epe ya kasavubu ya lwa botola tata ne yokanisaka ngai moko akanga lumumba ngonzi yokanisi nazaka nga moko tata ne ye kade abotola lwa bote aza boyi lwa bote ya kokauka limi nasional eza kobeta aya nongoli yembeli na momana so azaka motu mabe mpenza makasi akoyepe koboma lwa bote tala ngambo likanga memisasa ye alelo lobi te papa lokola memisaka ngambo te tikanga na memiso ngambo mama bala bayadiaka matembele te ate yo moko bino ondira binaka na bale ote bokufelaka pesama na conseil bokufelaka ni bonikomona pembe te pembe dadi oza kokufa me olingaka pembe lokumu etikala akozala okozwa soin na ye mwana mbaye kotika kaka lelo me tala efandeli deja
azolakisa déjà que la petite vie à manger ezolakisa que la petite vie à manger na miso atata na ye na ngai totelemi mbala boni mwana koyoka soni te mara zomi na liboa nde place yo bidadi obite lolendo na mwana mbali esuka nazokolo mawe nzambe azoba tumso ava soka zwela kanga ta dadi yo lero nakoma kokende kaka le premier août na longoni matiti dadi azalaka mobali kitoko tala donc uzosila na ndako na ngai yesu azalaka prida 33 ans mikendeli mais dadi habite 40 na sa nga dadi soki to libata ki domina Ligue des champions business ya mbongo business ya ko ya bitula mabwilu ozotala ngai kasi olobati soki balobi na yo papa mutu mabe papa alingaka te oyukaka papa te ibaka te olingi korespecte mobali na yo te yokanisi bato oyo batiaka choku batiaka bambi batiaka baproduit makasi baza te na mabala bazali te me eri mosusu barespectaka mibali na bango respect wana na eke yango esenga bafanda na mabala yo ozofinga mobali ozomenase mobali ntina miso ya bato izala nga tata oyo nabuti yo na age nango oyo nakoringa te mwasi amenase nga nokuringa te mwasi afinga nga na miso ya bato bazalaka na mabala me barespectaka yo mankaka mobali ozotia hydroquinone omenasaka mobali oza na respect ata moke te omoni loko obumili yo libala omoni sikoyo ekomi na niveau ade akende kozwela yo mbanda akuma ti na niveau abala ye yo abala yo te omoni loko obumili yo libala hydroquinone na korespecte mobali te papa ya nango raison te ya te ke raison oyo ye alako ekobala ya raison te ya nango ka makanisi na ye atalaki lokola azwaka ngai tovandi ne mibali bozala bongo ti okozwa mwasi mo bovandi ne mosongo mpe asungi yo me na kati ya motema na yo oyebi ke na obala nanga mwasi oyo te na mwasi oyo nga na obalaka navaa ne kaka mpo asunga nga eza nango bongo basali na nzambe ekutu misusu mpe basi oyo mpe basunga bango babala mpe bango te motema ne tuta na mwasi oyo yakanaki abali eza bibala ebele ya monde atie kaka toloba eya nango kaka ibakata tika okusha eza ndenga mibali mwasi nde moto apesaka mobali posha na esengu mpo mobali ayo kobala ye mwasi mobali apesaka mwasi posha wana te yo ate ozosunga mobali ozopesa bambongo ozofinanse nyonso mais soki ozorespecte mobali wana te eske akobalaka yo atikoduba babalaka na bango azanga problème te nayebi nanga te so mpe nayebi nano te nameka na obenga edi boyoko motema Céline boyoko na Fredicide nameka na obenga bango so moye ezali papa nakelanga ta Fredicide parce que so naki Fredicide nova na ngai obakisila bango charge ye ridi boroko na mobali nai Ridi boyoko na mwasi ne Cécile te papa Céline Chérie boyoko Céline boyoko soki bafandi bongo na libala mpo mwasi atoshaka mobali siko yo bumi libala na yo mpo kende mpa na bango ne Fredicide okende charge obumi libala mais yo ti alekende obala mpona nani mpona nani mama nga kutu tata na yo menasa utoshaka te omoni shore koshikashi korishinete merci na usengo tike te na shusho oza nango opesanga tika malunga te Daddy,
on oza mobali mwazanga mawa boye wana mwasi ana zemi mais tu t'en fous donc o préféré nga nalala nga nzala yo osomba extra clair opakola nga na zemi mwana no na kati ya libumu nga lobi nalali nzala mais zonga na mutu te dadi zonga na mutu s'il te plaît zona oselamba na nga nayeki aponyokola nga te dadi nge pa biso na libande olia très bien na bande olala bien ezalaki très bien papa nanga bande ozwa soin na ngai donc j'étais vraiment heureuse ce n'est pas dit que le quoi na zemi na yo na ye awa okoma mona ngo nzelo mo ya pamba dadi après tout talanga bien otanga na rediffusion to lotanga na ndoto nga na moso oko négliger te na nenga logique pe normal oko négliger nga te lukela nga mbongo nga na ki lukela ona lia na la muki tongo na soko na te ba propre libumu nzala na sens te lukela mbongo o lukela nga mbongo bando ya même lito ina pamba na simba bando soya nga pe na nga na tindo simba nga te nani na tinda na lia kana na mela kande na mela bandaka kende pa kolozemo kolozema zate dadi koninga te obinga awa non linga na ba makelele te parce que papa abino ayaminga na boboto non lingo sa ba désordre te parce que so mema no sa ba désordre et lo ali boso na bondo panza miroir autant on sera ba ambi na yo na ba extrait clair hotel mela ali boso autant les teinture réseau changer au moins on des bogards dadi buzo ba liboso ma ele sim pour nga ton linga ko za la pe chocolat ozalena ba teinture haute o enviera couleur na nga mama nga métis o enviera couleur na nga yo tata no mwindu mama no mwindu mais oza ko envier mwana o mama na métis mais wali boma pesa mbonga ki olia yo to pakoli ambi yo pakoli nino komaka lo kwa ngate no ebiso nga na amba na lote na kati ndako pakoli nga ba lo makasi nga na bazemi so la hydroquinone esa nga vertige les ne bimisa mwana na mnoko boni buzoba ko papa ata yo moko vraiment papa bana tongo na liete bana na ye awa dali ki pa nga ete ozota na internet mafuta misika dadi poseli mbaka comment la maman ko possession mafuta reboncer merci omde savon noir pakola sima ata mo papa to zwa mai ya moto to kisa na 100 degrés papa ozana ona retard papa na ngai lobi dadi azu mekako na savon munganga dadi otokisa ma otokisa savon so kwa na nzungu na comment na lobi dadi comme chimiste parona bote na longwana na ndako papa mono telesa mutu na journée mo kezo sengani papa bo libisa na notala donc akoma ndo luka ba mafuta na internet mama mwana ko liambi ufinele et pour ceux qui mais dadi o caustique nzambe soka singio boti bozala bate mwana ko fiba tibi ambi akasabibo deja ko fiba crème ata yo moko mama ndenga bolala kana dadi ndenga na mona komela kama masangane wana na kuiti avolala zala siri ko longo bidoko nyoso pona butu wana pepsoda yango na chaka po bo masolo acide sulfurique on vivre l'insécurité kasi na ndako mobala oluka na ba sudi caustique o basela ba misala toilette te makende ko kambongo nazala ngote papa akeluka koloze nepsa kiyote ozala ndoke merci tozala bani makambo ya série oya zemi ye moka tiaki mobala nzambe misala lo moko musu papa za donc mobali na ina famille conscient joie et chose à la personne na ina famille za kapembe papa dadi ndaza bo complexe mobali banda kutana na ngai na bandeko na ngai mona famille biso tuzaka ba pembe do debo mona Nathalie babi na nasili sanga na deza nga kimia a se rendre compte que bon baba basi za mo mobali pour apa kola ba choko nani mama comment na comment ça que ça te met il faut que ça soit batali comment na kwa no za $10 mo kese bana pa mama papa merci papa pour na moi sio toko ndika ka oyo mama tangu mwana zobotama ona lobaki te na kuzala tangu sina kuzala te nyoso eza ti nyoso eza mafuta éloigné pour mwana dadi eza capable ya komelisa mwana etikani dadi bana kubela ya kumela tibi ya movata meli poser na amitelela na kati poser na retard di poser na ma dadi la na lo mon pour lèvre comme rose pour lèvre dadi eza rose et comme une déo mama poso eboyaka e comme na mama kala bingai te tela ngai te poso ose mona tadi te nenga zo comme barouge
Comment on est quel? Non, papa, on va le la solution. On va la solution à te. Yo yemi ba bogard. Oyo ba bogard. Yo te yo te mana vie de fa onani. Defa o matumo yo te manene batanga mi bali penza na Congo yo to mona ba defa. Yo defa. Tari jo kwempo. Lijo. Viva la musique. Ngabokule na lelie oyakei at Yozela na olelo okufa sirisene yo okufa sirisene parola kama mafuta bpa ile kipesa mabe okufi akufa nini akufa ni mafuta sirisene mama zoyo kwa nola mina mwana donc eza surprise moko na mosalo moni nde tozala esika mwana mamisa eza bien sûr azate mais on préféré na mblonda kokoto mosusu c'est comme ça na osala 5 jours na ngai kote na yo mpona mabe ezala te 2 jours na lali kote na yo mpo yo leki ye mpona poso 5 jours ye azwa 2 jours mpo atimbela te mpona boma famille te omoni so na tiki bongo preskema eza bien te mpona azulema malembe moto bakoyaki avec une stratégie surtout yo timbela on les a besoin timba non naza il faut sur yo timba wanga c'est ya ona mobile nga na osala effort na zulonda ko kozanda kola mokonte 5 jours on peut 5 jours il y a 2 jours pour matabisi kaka pour matabisi kaka na ngofuki yo oleki na pembe oleki ye po omoni soko tala ye otali yo pembe eza ya kobotama original mais kotala mamisa ye eza ya kopakola eza ya kopakola olobande kona bon point kama nini na biso mamisa aza pembe ya yo oza ya sec omoni akomosuku na publiaka bafoto na bino mibale na publiaka Karine Kidianti ayambaka bafoto wana abinanga momoso azotonga makasi ndenge jesoni mwana mwasi mais alula yo mais bozala bino mibale na mamisa alula yo na bisaya mama na ngai momoso na kitoko apata wana nga moko na bita sike na sana ke omoni nde sana bakarine balingaka ngai ata grandeur na nga Karine Manesa British voilà nana bakarine nana dona bango ko mais nga siko na nini ndako na ngai eleka ndako na kitoko kobanga te yo leki na kitoko makambo yo ozalaka po mokola akoreve amela soya mama oyelokamba mobimba kupe elongo ya nakolongwa na ngai ya soka zwi yo ndako nakolongwa na ngai ya ntango nga na olongwa epi eyelevese na mboka erevese ezalaka mabe te yo kolobaki na bino ezala nango ndenge wana mwasi ya bonga so na change na nga na ebisi evérité na change mpo na moni bagu na nga mpena bien akati obanga te kosinye yango bien nini linga motu wana namonaka yo te omoni pembe na ye ekosala ngai naye kobanda na moni yonga na mamisa kosa ngai yo pena original mobali nasumela ko eloko te Barça Sony poto ko mbe yo wa kutuna kaka yo allo na kamo nengo bengi ngai na epsaki jagi keni na epsaki na bien non président Pedro Kosi basaka kuna na Allemagne na Munich basaka kuna na Allemagne
abengi ngai abenga ngal kuta beti fokol ba feta tinenga mwa $400. Non, nabi président Petro ko si apesa nga $400. Na ko pesa mbwa. Yo bi te bobo to na mbwa. Ari ko mona mubari te. Kasa sana mukum ngana ko ba nini yaya? Na ko ba nini ngai? Bingai bo finga nga mwana mama Maria. Na ko ba nini? Ça va. Le ko bozana msa kata papa. Kata tika ko sisa maloba. Atozana yawa azadi yawa. Moi. Siko biye ba ko sala na poto kuna. Ba bongislo makambo yo kende. Siko. La na ko. Ilo kunyo ko bota. Yo awo moni dali moni mdele. Bongo so ko na poto o mona ba mdele. O sala ni. Siko bota. Ukolo nsakutu bana na siri moko na bimite me musuala ndi. Yo kota ko na 34 bana ya bango ko. Ngana pesa yo nini? Nimero ya muto benga. Ngayo papa ko ba. Sia, mela ka bier na sombeli wana mawanzambe. Kama sali ya usali. Kuna ndege ndio sana. Fatika. Dalili kama papa pesa na eloko te. Ndomo na ngapo eko. Okundi makasi. Papa na sali une semaine alia raté ba kipala ba ngai te. Yembongo ni asumba savon mekako. Asumba Carolite. Moi je suis yomoko. Asa c'est extra clair. Apakula. Alamba savon na moto. Na moto? Azui savon tona nzungu. Atona tsokore zata tona makala na mai. Mokole zali. Atwa zipiki yango savon toke lo. Mayele na ko pesa. Atena ngata difo. Sala ebo yo kana no. Ko pesa la te. Ko mona sai savon wana. Luka sima. Mo diseka ba beta ba break. Oya poussière. Sangisi na. Wala kumona ndenge ko. Boni papa na wala grenade panzala. Yokuta zata mo malamu papa suna na nzala. Grenade ezala na chama na mo. Donc akosa na yengai. Ya mona mamu ta okrimase. Ngade se cadre bien formé. Ba cadre mo butu. O baba no be ma Jean Père. Na sifre no munoko. Yo. O saka mona mkiyo yima kamute. Na lo bakana mbala mbala. Na na stade 20 mai. Jean Père mo bacha ya munene, bacha programme ya munene. Nani ngai? Poi longue na bomba isanga mais tata wana na funa na localité bali bina ngana ko moyen na kangai papa na za bien mtoza mabe bien yo aza bien sanga te mo ba 2000 francs muka melati ye papa wana ye mone o melakala yango o melakala yango bimi mama ngai na mi pesa ka faute ngai moko mwana mwasi akoiko ya kupoka faute ta miso papa na munaka atango sokola na kumukumuka makambo melo makambo bana ko luka ngai te ngai na bisaki yo sango na biso sango mokonza baka na ngai soko moni mwana ko pokola fota bima na bana ko bima mena mwana ko kumi na position mbali mais gaso na dadia za bume vimba ne yakuma okima ngai mokolongo ya kukuta na nzela mama siko zo mayele o ya liboso ezaka ko la accident mais o ya mi barre ezonga te oye mi bari zonga te pardon mwana na ngai mais mwana wana mukolo yo ko bota kaka mukolo bota maternité ba na zuyo bango bazu mwana bango ba merisi mabele ba lesa ye bango moko bango kupona na singa na zonga na ozonga wapi o mukuma mutu muso sana nganga na ko bokola mukumbo tata bango ko sana bomo ina ye mobali na yo ye moko supporter ngai na ko zo mwana mukolo yo ko bota soko yo boti ngala kena zuyo maternité na zonga so ndako na ngai zonga kuna okene mwana ngakusela boite tambe mwana kukusela boite seigneur ero ko dinga saka te mwana ngai naso pesa kosi mikolo nyoso naso baka da yo tana glace soko ko mkuwa boy barcelona yo zangi boy mwana opesa nga susu mutu ebetanga pona yo na kanisa mikolo so ko lela mutu mo mwana ngasela ki boite mwana nga baby tango ye wana kati bato bamoni yo bazoyeba yo te eko otanga boyo ekopetekapetisepariseezakimasi kitoko maseno zonga naa kozwa yo kamona kozwa yo zonga kuna pesa matambo on est au lamba ta fufu nana nzala na beti une semaine ndiete papa o bomisa na taso kanga nena kukufa hapo na kukanisa magamu na yo
so okenda pesa so ata mwa 10 000 kolakisa bango te kolakisa mpe mobali na yo te ya komase bakalinga mbongo dadi komi oyibaka mbongo nasaki poso maka hydroki mafuta hydrokino mwana aza na lifelo wana natali babetilenga $50 dadi ayibi yango natali abengaki ngambo lobi na butu alobi na ngai limero pesanga limero ya basi napesaki ye limero abengai ngai natali babetilenga $50 papa dadi ayibi nga na trusi namoneka na butu ozosangisa olati ne baextra okokoyebisa ete ye mobali yango ya okoyoka sango kaka na kubetela yawa yo si tata na bakutu na trimasa ye mutaza soda basoda fatigué tata na ye munduki na bango ozokotambola yango ebetaka te ngai namona basoda ebele basa tata na ye sa fatigué ana munduki te sokosa ngai asala grenade te pakango yango okosala na ngai te azali zoba mokoli eza bakoya na ndako na kubeta yawo kende kozwa mbongo eza na chambre wana bakisaka $15 eza wana okende nango komi mwana na ngai soko obimi na baba oferi mputa bato bamona yo te bato bamona te eza yo bakisa mosusu koko na yo zoba olangwa po ntango olangwa okeifula abaki soki oyo bango nde koko amelango kala la confiance na yo nani papa azoyoko papa lobaka kaka mpona komi malivi bananga ngam na tieze te oto kotiaze mi te mwa yokanisi babiloko alatika nazosengaka bato na poto nasenga Francine Lukaya na Suisse mabe nasenga mama exaucé mukanda mabe nasenga nakende nabenga meme ata président Mike eza nani PDG Kapela naza kobenga bato wana nyonso alo PDG Kapela naza bien te nabenga na ye te papa aza neka na ndako te oza na ye na ndako ozolesa ye komo okosisanga tata na yo valere boye na zemi oyo omemisi oyoki papa ndenge azoloba oyoki ndenge papa azoloba ta ndenge azoloba biloko lokuta combien $150 yo moto obengaki d'accord merci PDG Kapela merci mpona accouchement d'accord merci merci na accouchement yoka ndenge wede mbanga nga nakomi zoba ya kosengelaka yo bambongo nazopemisa bato te JPX gration tenda nazotika ye kimia te yebisa mama Joli boye yebisa bato boye yebisa papa Edi boye yebisa nini boye mais yo awa yo moko oza kozomona bato tiki ye ndenge wana opréféré osoma mafuta dadi ntango accouchement deuxième ezongi ya yo mpo yokisa $50 okufa noki mwana na nga mwana wana oyo tolonaka mwana ngai yango topuka zela lokola biloko ezoya samedi le 19 awa nani contener ezoya epa Gaston Tena na GPX lokola biloko ezoya biloko ya mwana eza na kati dadi mpo majoli abi atilinga biloko papa Jean-Pierre abi atilinga biloko ya Patrick Zola parce que Patrick Zola abaki akotia na part na ye mwasi ne pe mimiche na part na ye bazotiaka siki ekoya na GPX tokende kozonga na lopolice 73 mais ntango tozokende kozwa biloko wana dadi lokolo misala kuteka juru wana kuteka ngai oteka te papa oteka te mwana bato tena mwana ndinga kundi pozoloba te na bando kubangela na kaseta msumo na mwana mabe soki mwana ziki mwana mabe mais biso na ndako na balabala to sambwete nazo se confiance oza kubuka kaka esika olona te vie ya facilité okwa ko bonzaka vie facile yango te bravo tata kosengela ngai bakopesa bongo juna kozala te dadi okosuka ndenge papa poni kolobaloba bono te juna kozala te kosuka ndenge oyo kozono batension pam age eza déjà avancé kolobalobeleki mingi mo eza makasi soki moto akoti awa kaza neti député moko aye pose te lolen biloko eboma mwana na ngai dadi eloko eboma ye lolen atika na mwa sengre nasi nayoki ndenge olobi nanga mwana nazonga okozonga yango te nayebi soko kotianga wa ne sois pas triste maman tokobuka vite mpo na yo petit eza mpo na bien na yo na bapetit fils na yo petit fille na yo bana na ngai papa na bino atika ngai awa ngiki mfula alobi na nga mama ndako naza monene bima nozwa ata ndako ya mesure chambre sale
mais naye kolaka te oko naza na bana na ngai navanda kaka bongo ndako monene ondeko na bali naza mpe nao na parcours molai opi question nauti lwana na sisi baparcours na ngai na ngola béance de losda na ozelanga mpe nayebisaki yo te so siko bondo osalanga bono na début bono na sel même pas une semaine et après ozala ndeni okoya batension sala calme eza mpona bien na yo sipele nzeba kombola bana na yo lelo presque yo wana bali nga na osala bavoyage et on ne sait jamais kuna so na osomobala obala nga mama na ngai zanga esengo sipela bwaka so ina sito ke liboso eza boye na kozala isole nga moko na ndako mpe monene bana so baza lisusu te nalandaka maloba nkiki mvula nakenda kozwaka ndako kofutana na libanda nabima kaka siko nasala libanda ovoyage no siko nayebi ke osi bokolo ine boza basoso te boza bandeke so bokolo okikana nasala mpe nini mon téléphone so naselaka te ya whatsapp wana naotike na tozala tout le temps en contact nalobengo na whatsapp tosolola mabando moni mpo bandomonanga tala contact okanisa eza ndenge soki lelo nakwei te otiki nanga telefone wana tozotala no na bawhatsapp soki nakwei evanui oza na kati ya whatsapp kobendanga te mamatelema nakende na hôpital ozaka mosika priske ya wana voyage yo lisusu okei mwana na ngai maman tu vas me blesser non sozoloba bongo s'il te plaît hein sois courageuse zala yo nayebi yo tu es une femme forte non hein prépona no nzambe asala mambo esimba hein esimba kasi wana wana mokobenda ngai mpe esimba yo kasi bokomi nga bokotika ngai moko na kishasa boye un peu c'est comme mon pied ok s'il te plaît maman I love you nzambe apabolo mwana ngai tu vas me manquer maman mon chéri que Dieu soit avec toi je t'aime bien yango nakamaka soso kanika kolia ye akomayelo ye naosala ndenge nabuto kolala te soso oyo nazwile mayele oyo nani o te yo mpe olembisi eri nyonso okobika koyawa tala itambo ndenge ati tala itambo likambo susu tala soso olinga kangilo yewa nazokende vanda Voilà. biloko nyonso tona lokola basali to ebebisi awa awa nalingi natonga mwa ndako moko awa boyi siko soko moninga ndenge osemisaka olie tavana etazini ekomi oyo kilo no nake te nakoki kilo te so mobali na olobani kilo te azoloba ni eloko te papa ye so azwi mbongo na ye ye mwasi na ye koma produit so apakoli produit na ye na nzoto atali kitalatala apakoli poudre avalala olokaka ye solo te papa nakipaki kusu te soki mobali akopakola ezaka solo te oyebi te papa nga sikoyo basola produit wana ekomi koafekte mwana nga na kati ya libongo mwana alelaki soki ye kaka sola produit mwana leli oyebi mwana leli azoningana ayokaki solo akoki solo wana soki omoni mwana akobouge abali kokoni donc akolela na kati ngai mobali na yo nakoloba te mama poso nalobi nakolema lobi na butu nafandi ye nayokitako mwana oyo nani na kuna na Allemagne kaka Kevin na Noela makolo bana ba Noela makolo na Kevin makolo babengi na mama Jackie bana ya papa Kija ba solution na Munich kaka kuna na Allemagne babengi ngai oh papa toyoki yaya komona mukuma ngabi ya boti na eloko te asolo mukumba ya solo mais mukuma fala mona ye na kasi tambola kate ba komona kosola ye soka legi kaka finiki puta tango yengo ba moni liso la bato ngabi akoma kotambola kaka ndenge wana so bomoni makolese vimba ye akoma soko tali bo nganga penza soko ba cheba biloko bokoko adimi nganga mwana nganga masa mais na ko ba vérité batindi lo $100 ko ndo ko siko na ko piso code c'est quoi dans ah tika kasi ko ba ma kilo te ngam na chom kumate tata na sali so no so pesa pona volonté na zana ya mwana ngai
Et même à qui est-ce qu'on a bien dit maman la bino mundi. Avec kuna na Allemagne. Na maman il disait matondo. Moi na nga zo mayele oza yo ngoko bayano nyiso watu bana photo. Zo mayele. Yo ngoko zo kolela nzalate. Oko mina nzalate yo no ko ko kolela nzalate. Yo zala mandeko na ngola. Ozala mandeko na poto. Papa. Na benga. Siko mkongo wa lelo. Ko katela na makasi. Desu tuna tambo makolo. Taka na utikuna ti ale makolo. Oye makolo. Ba fraude ka webi chauffeur to papa na OK papa. A pesa. Oye makolo. Na ye kutu papa na ata na telefone sina teki. Siko sani. Na usoza credit na benga bijou mumbanza na Angola. Asa na Angola? Bijou vanda. Na bomba soso olamba soso. Siko yepe mukuma na eli soso mboka te. Soso ni olingi na sala. Na saloni. Tena ningo pesa nka 1 minute papa. 1 minute. Zo appareil. Donc là si minanga yo so tasi yo cha yo. Ko pesa mobile na yote. Wa papa noni ngakuni na benga copine nga bijou mumbanza na Luanda. Yo kuto kabela nga indeza ngoma be o be ngo be basi. Kasi hein? D'accord so ya zo mambo. Le code no pose na code no wati. Ba bimisela ka se tukona na ta mwanda. Ala bimisela to. No mkongo pasi. Ola na babi awa. Buna na bino pesa ola les arrêter hein? Zela zo to. Quand on a zara motema be, quand on olali wana, na fini ko dra e bembe. Nzete na mutu, okufa okay. Oh bana go yo kate. Siko le ngo komite. Papa sala ngai boy. Papa zula ngai boy. Papa sala boy. Taba apesa yo ko denda. Yo mutu ko mona yo danse. Siko mo nyanga. Mo fini ke balwa. Ozo mayele. Zwande mayele. Soko zui mayele te. Ola ni garçon wana. Okene potote. Okene ngola pete. Okene peta zinite. Oui, ma quand on est à quartier, bah il est chef à quartier. Yo, chef à quartier. Papa n'est chef à quartier. Ah ma part on a vu. Mais on a comme chef à quartier. Le pan est allé à la semaine. Contre le banc comme le pan est comme un biseau. Comme on a chef à quartier, pas ma part. Bonjour Nabiso. Et bonjour papa. Mais ça on a maté. Vous sommes maté. Hein? On a dit toi on a le comme dans ngana ide. Lucas o kima zo kima hanga. Papa fanda te. Papa. Fanda papa. Hein petit. Ozo sana ngai. Yo mwana na nozo nyokola. Mwana na nyozo nyokola. Yo zo mwana elokola eloko mo pamba. Pona ziyo na eko tiklo ye. Hein? Okamati mwana nanga okuma comme c'est quoi soso mo boy petit keba na ona bana yo mwana kumi ko senga mikolo nyuso ko yana ndakule ko yo senga kangai yo mo bale musana noni papa na ko bimisa grenade ne ba na ko bimisa grenade OK ngana sa muninga na yote ngana sa camarade na yote ta o yusu mwana muto passe il faut on se porter mono alors na ko le bana na mpuse o eza première fois na yena deuxième fois ne ko fana te ne ko ebisa yo kipe moi sur mwana na yo moi c'est na yo qui peut moi c'est na yo soko qui peut aider et là on a osala yo papa na oboka grenade yo lobi oya kuna papa Serge Lusanika oya Allemagne kolo politique na lo papa Serge Lukanya kolo politique ye atinde le loko mais loko neza mbongo te pona zoba mobile na yo ayo kufongola misu lobe na nda kuno yo akuswa loko papa mo nzali respecter ngana ko loba yo ko pelisa pareil loko mo nga zoba na yo. Ça va merci. Ngala ke. Na mbongo pe mpesa yote. Koso na pesi mbongo, okoluka oria, mpesa. Pesa na yo. Neto na kandi neto. Pesa va pareil. Papa. Na pesa na pareil. Papa tika na basi epele. Limite. Papa tika na buga ngo. Na buga ngo. Na minute. Kasi munda de. On côté là. Papa. Ingana za tan côté là. Eh. Papemba osana ngo ba ko mono ilo minusuko. Ngo yebeta yo. Yo tanga. Papa pesa na lunette na pesa na. Ah, na kobeta yo. Osa na no eloko te, lunette na de la kala taso ke staff. Papa na bina na basi na. Papa na bina komisa na ko ba traîner ya. Traîner voilà. Papa tika na ta 3000 francs te. Nasuma na ngata. Yaka. Ben non pas.
Je papa papa. Otanga. Tanga maman. Soko yiki 3000 ça peut 6000. 3000 peut. Na vous avez 3000 6000 te. Tanga ninga za ta. Ala kwa muyibi nyama. Mon sa mwana nga passe zobo nyama lo kesa sate solo. Azem poli papa moi c'est négligé. Ngana zaka bomona sona ko barika mna kutemela ko kubusa kana sangi ko ba bien loko na zikisi. Papa toke na tutika ko saba tumble a. Ko ka no saba tumbete. So iloko na bina yo ki yango o regretter te. Papa pesa 3000. Nakoko zo rappel. Na ipela zumya we. Bibu na na bino na ko tanga chambre na bino na luki ko pe grenade ngo. Pour e panzali pe. Okay. So ngana ko ba mutulinga te mutatola ngai. Ifana ta kulala lola. Papa zoba papa. Sokote na shamba ko kilo na. Sia. Oh c'est la qui impolitesse. Atoni nganga te na ko de deta na mamu tupamba. Papa na ngai ozo saboter o manie télévision. Papa la bilo ko seli. On dirait pas biso tozanga te. Bien papa la bilo azana boy impoli. Aya kota na shamba. Comment papa na ngai polité de dit. Comment papa na ngai polité c'est toi qui es impoli. O qui n'est pas impoli. Papa on bibo ta. Akota la bo. On a qui ça papa biso. Basuba ne ko bonsoir. O sente moi ni baloba to kimini. O kimini. Boso sayo. Na ke ko puso. Boso na mwa ndewa. Aso so sayo. Papa kile no. Television yaye. Na ko la sabino. Papa sala na makambo. Papa oya batu. Usimangate. Na panta. Papa oya batu ko panza te. Ya ko bimati. Yo mobali. Beta ye na ko ka obeta ki. Ogogo. Mbote papa. Papa. Ngana sadio nini? Biso to mi ko to ko bomba biso mbali yo. Hein? C'est ça ma kamozo ça papa. T'es biso to ko bomba. Non, ça ma kamozo. Ngana to ko bomba. Ça ma kamozo ça. Na ko bona pona tata. Pesa ministre. Ça papa à côté de la chambre. Beta yango baba wa kapemi. Pesa ministre. Beta yango. Beta na kufa. Beta na kufa. Na Alex yo ngai pe na sala mo eloko. Na filme ko na fere. O ezali mabende. So na ko bimewa. Tanga mbakana. Na ina kufa. Papa bibi ke zalia. Pona mwana na kufa. Na kufa pona mwana. Alobi papa. Na ebute. Soki mutalingi kukufa. Bana lingi naza na problème te na leta. Na ngi to sola na yo alo kwa ponga mbate sola boma na sola na bango liboso. Na banja mbala suka ngape na sola na yo yango. Papa na yango. Te zera. Osala yango mukanda. Lokuna yo kumisi yango njembo. Okende sika nyonso yo fandaka. Bamemelaka nga sango ete yo zopanzaka sango a grenade na ngai. Yo moni grenade eloko esengo neti yo boy. Nini utika? Te okufa bonde. Okufa kwa mona petrol. Te opanzana ikofino ibanda. Grenade ya bongo. Papa. Otafima la bote. Na yebisio bo moni papa. Na répondre yo. Na kende boy. Papa mikimbala oya mama Kadine. Na Kempton Park. Même les solos. Nazonge pas Peku. Même les solos. Nazonge pas Percy Toto nazonge ça na iPhone compagnie na South Africa. Même les solos. Papa. Moninga. Journal suka yango. Ngapela sana biso. Tama pole. Anani? Nenga ko bomete. Ata afonsengai. Barcelone. Papa c'est le Barcelone. Oza témoin. Ah, tika ko fate. Alu kango lelo amona. Ngapela papa okuluka ngo. Soko beti yango te. Ngai na yo to ko beta. Ngana to ko boma papa. Yo. Sana Nani tika ngai ko? Mwana ite. Tika ngai. Nani nazoya? Yebisa yeb. Nani simba ngai. Akewa. Okewa pi papa yakawa. Yako so grenade awa. Namta déplacer ka bloko na ngai ko. Papa tika na yakena. Bon na zuluka grenade. Ozuluka. Babito na ngamba futa efandi bana foisa ya moye bele to kene bato mai bazo. Peut-être. Oui. Ça no grenade. C'est comme maman a dit entre nous. Monsieur ça papa. Donc yo nyoso zo ko to zo oyo kusala na personne ba. Nyoso na bo mamutu pona buzoba no sali otemwa na bato zemi. Na bo mamutu. Babu makamutu soit ezali kamwa politique. Lokola ba honorable nani? Honorable Roger Malina. Kuna na otubei musika. Oh, l'évolution ya pona ke otemba bonga mobali. Na eloko te na bomena kuzani. Oi,
Même matin na cercle ya faut sommer cercle ya ba. Donc on est sur ça ba formule nyos c'est ça. On doit bidon na mafuta lokela na bidon na ngai. Ozo tsango wapi ko na ni dadi. Petite sœur Luka bidon ko no pesa. Na Luka bidon ni. Ba bidon papa ya mafuta, on les autres 5 ça ba mafuta no ba mélange. Donc on va mafuta on se met la main à 5 litres. Ça ko. Na dadi bloc on va lever ton cancer. Ça kunako. Le maka ozo se pète. Oui. Na bana na parler ngamo na vie. Bébé na pesa en raison ya makomezo mutima mabe. Ya au moins pendant que petit on atenga meti na suka, il va bien des lumières dans la raison. Petit ça passe. Si on a mutu na mbongo no nyoko na pola bolingo. Donc na yo comprendre que bolingo etala ni pauvre ni mutu mbongo. Parce que soit ezali pour na mbongo, petit tu ana ngo kimate. Depuis quand on a loba na yeke to bota. Poids. Amona na raté, a habité à comment wapi. Et puis là yo ça la remarque moko. Donc petit wana so il a ngo kimate. Chaque fois so to kutai na ye li solo ya la rambo. Ngape lo ngona linga ye mingi na pesa la rambo. En tout cas na pesi polo bango le façonnable. Raison. Big boss. Des doigts d'assez, Migolo a remis un système à des doigts d'assez. Donc, Moutou a pour les bélés. Alors, on va Eric Malembe, le mannequin de Genève. Bah, on a boule les bélés, on a boule les moins petit. Mais c'est normal, il y a un peu qui m'a eu. Moi, j'ai la queue. Elle est que le génie. Bon, il est que le magazine. On a que le ninga qui banane d'indam. Yo, mais on a bexu. Après, on a Moscou. Je t'en ai pour le magazine, mais c'est nini. Akimi. A comprendre voilà ça là. Pour éviter que soit côté côté on fait na posalia. Pas d'adi wana matama wana na posalia. Ngaso na vani pe na bendi ba boule boy. Pe tu na pas ça na zemité. A cause ça yo. Le genou moto pendant na bande na si o yega na métro. Et bien que sous batu na ma dimi na position ni mutu na là. Ah, oh. Pour moi on se boit na webi so comme ko na nga trop. Abenga peto na nyo na poto na ni. Peto à Londres. Given n'est pas si pas beaucoup de Londres. Monter ma DMK. Oh non, est-ce que moi je peux savoir le numéro d'IMK avec na bengaye tout sur oh mon pas là bateau sur la nini. Mais na comment est-ce qu'on ben dans milieu de commerce na biso likambo non dit même on se faut bomba. Non. Moi ici ko vena yo ko bombela likambo te. Parce que comme retard à tetri, au moins ce que les gens zéro. Pour bah tant on est sur les questions on attend yo qui même jour ya ramba moye bisa. Mais non il se n'est niveau yo comme on va que dit même on se faut bombela. Mais comme on a réserve. Moi ce que la minute sur na kama na mabe on obeta na ye. Na minute déjà petit parler au fait de mon camp. Mais na si na pesi sango genga na zo bota. Bota na nani? Ba bien, elimo bota na été moi na mona na te. Yo bota na chen. Moi je so tiezemi. Ata zane na zemi na solo mais zemi wana aole le moto pa mibali 10 akipa o ya beti so zemi akipa o ya beti so zemi siko côté moi na obo rambeleza pa nani te na comprendre petit wana ina zemi te ana zemi te na linga nini ngala bimisa ba la Pour la prendre ton consommer les kebele mon aloba ezate on va prendre ton consommer pour ça on on est en popola ah vous avez intéressant pesa moto l'état vous êtes intéressant on a yoga yo avant tu na yoga avant mais non sur le comité mais c'est là où ça la makambo on sur la mission na ye non petit na mission na ya vandia non petit vous en avez raison malheureusement tango venons on va tellement zembo tango les mama tango les papa tango les papa redi papa qui ça lisusu hein nkole okanga yo oyeba te oyeba ubomba oyo liaki oyeba ki to bomba kite que ya parce que communauté et comme les go Ne dépend pas na bolamu yo zosala
mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza mpenza nature bato mokili te bolingo eza yo